Tokotala bamama na bapapa. Michel Mayabu. Biso nyonso Afrika na Eropa. Arlette Sita, Lix Kadima. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. Tokotala bamama na bapapa. Bilenge, biso nyonso na Afrika na Eropa. Quand je voyais ma maman, mes frères, ça faisait vraiment mal. Komona nyonso wana, asangisi bato mpona fête te, asangisi bato parce que azokende pour ne plus revenir. Et namonaki vraiment azalaki méchant. Bon, je peux dire ceci. Même Nzambe mo na Bible aloba nini? L'homme mangera par la sueur de son front. Hein? Tokokaki ozelaka ya bapa te, peu importe, vivant ou mort, tolingai kaka tose battre po toréussir. Donc tomonaki ke biloko mosusu tobandaki kotrouve yango avec facilité, mo boye tobandaki kotrouve yango te. Tomonaki ke eza normal, eza étape ya vie, boye na boye. Bon. Eza facile te kozala na bana boye, mais na Yesu azali na ngai ti lelo, nazotambola na ye. Yango moni tokomi boye mpo nayebi te, bavale ezalaki bomata bokita bomata, makambo ebele, mais nazalaki kaka makasi. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Bonjour, très chers internautes, bino nyonso bolanda biso partout dans le monde. Oyo eza émission na bino Cœur brisé, Cœur brisé eza émission oyo ezoprésente bino bamitema oyo ezalaki brisé et oyo mpe etrouvaki kimia. Alors Cœur brisé eza moko ya baémission oyo eza présente na chaîne na bino moko ya Congo Gold TV, Congo Gold TV, donc Congo Or TV ya ye moko mo big boss Michel Mbayabo. Talaka yo big boss, donc libangano yango wana, ba bonne chose place ozali. Et j'en profite aussi pour dire bonjour à mon très jeune oncle oyo alela bilele, donc Kendall Kugata, ya yo yango wana na kati ya Lille. Et Cœur brisé lelo ezoprésente bino moko ya mitema oyo ezalaki vraiment brisé et on le saura tout à l'heure avec vous. Bonjour maman na biso. Bonjour papa. Tosepeli koyamba yo na émission na biso Cœur brisé. Alors na bato bazolanda biso, koki kose présenter, babengako nani et ainsi de suite. Na bato nyonso, nkombo na nga Gepsiane Likambole. Merci beaucoup mama Gespiane Likambole, merci koyamba Cœur brisé epa na yo. Et je signale que toza bel et bien epa na yo, ondimai koyamba biso. Alors Cœur brisé lelo eyambi yo na émission oyo ya ye Cœur brisé. Qu'est-ce que tu veux nous dire par rapport à ya bandeko nyonso bazolanda biso, surtout par rapport ya likambo monene to nkombo monene ya émission na biso Cœur brisé? D'abord je dirais merci mpona koyamba bino epa na ngai. Je sais que c'était pas facile, mais nayambi bino quand même. Na likambo monene oyo nga koki koloba eza juste décès ya papa na nga, parce que eza likambo oyo echoquanga vraiment makasi. C'est tout le jour nalelaka ye. Bon, nasali na, bon, nazosala effort ya kotika kolela, mais tellement que eza likambo oyo eyaki déjà, eloko nyonso ça fait référence ya lui, na versa toujours balarme na ngai. En tout cas, biso nyonso et toute l'équipe ya Congo Gold TV et puis toute l'équipe ya Cœur brisé. Toprésente yo ba sincères condoléances. Alors, on veut savoir comment est-ce que tu as vécu pendant que papa azalaki en vie et ti likama ekomeli ye na ndenge toza lelo. Est-ce que tu peux un peu nous expliquer ça? Comment est-ce que bozalaki na papa? Comment est-ce que akomaki na problème? Comment est-ce que alalaki mpona pongi ya libela? Et comment est-ce que ozali nango ti lelo? Est-ce que tu peux un peu nous expliquer ça vraiment? Papa, mon papa Wilson Likambole, paix à son âme. Et papa na nga abelaki te, retenez abela ye te. Je me rappelle, c'était le 1er août il y a 2013. Je y me promener avec lui ti ba 22 heures. Tokenda ata tante moko awutaki Londres, ma tante la cadette de ma maman, mami Kokolo, napesi mpe mbote. Touti otala ye, en revenant tokomi na Chibangu, j'espère. Il y a mon jeune frère, celui qui vient après moi, abengi mpona oloba ke adistinguaki, ezalaki na IPC boye, adistinguaki, c'était lui le lauréat. Comme ça tomemani na papa tellement qu'il était au volant. Nayebi kutu ke jour yango na butu yango aswanisa motu moko batuta rétroviseur na ye boye, toswana na Chibangu wana. Et arrivé à la terrasse, il y avait le monde vraiment qui nous attendait. Totie bapoudre tellement que tondo tumbole mpe mingi, totie bapoudre, tosepeli ntina 1 heure du matin. Et tellement que c'est un jeudi, oui, c'est un jeudi, donc 1 heure du matin, tokomi déjà vendredi, non, tokomi déjà vendredi. Azongi ye kuta, atiki biso na terrasse, tozongi na ndako, tosali makelele, tolali. Le matin abongami comme d'habitude, azalaki na oncle na ngai Roger Kokolo, le petit frère ya ma maman. Baye bazwa ye, abima, bakende, acédele bango volant et consort. Arrivé sur Huilerie wana, asali mwa malaise, le temps babenga chauffeur na bango, parce que mon papa travaillait à l'Ogefrem. Nayebi te so edéranger kotanga kombo mpona publicité. Oui, ti chauffeur ayaka, bazwaka ye, bamemaka ye na Ngalema wana. Bon, ah, bakomaki na urgence, il avait déjà bamousse partout na monoko. Et nous, on était à la maison, tomoni papa abimi, toyebi ete azobela. Et 1 heure après, 1 heure, 1 heure ou 2 heures, maman était déjà sortie, akende m'a ramené à santé. Et il y a son ami qui nous rappelle si seulement bokoya na Ngaliema, bomemele t-shirt, parce que asali mwa malaise, mais aza na urgence, il va bien quand même, venez. La santé eka bien te, nazalaki vraiment, ntango babi bongo, basens na ngai epesi vraiment te. Et quand même nazwi t-shirt parce que maman n'était pas là. To rappeler maman, maman bino, allez là-bas, je vous rejoins. Tokomi na Ngaliema. Je me suis dit, nayebi côté morgue ezalaka, nayebi mpe côté bapavillon ezalaka, donc soki omemi nga boye, nayebi ke bomi nga na morgue, so omemi nga boye, nayebi ke bapavillon. Il était sage, malin, je peux dire, amemi nga côté bapavillon. Et tokomi juste na niveau moko, il s'est arrêté, a informé nga na jeune frère na ngai oyo fe bakole que non, votre papa n'est plus. Et c'était le pur moment de la vie. Je y ai réalisé tous les moments passés avec mon papa. La nuit wana tobina na ye vraiment. Et j'étais vraiment choquée et je sais pas. Et j'avais des chairs de poule, donc je tremblais. Je voyais, c'est comme si nyonso ya mabe ekomeli nga air wana, tu vois. Et nakomi lokola liboma, na longoli nyonso nazalaki nango, perruque, je sauté, donc nyonso ezalaki wana, na ndo sauté yango, nakomi makasi lokola moto azwi vraiment liboma. Eza journée moko so bayebisi nga ezonga, na olinga te. Bien sûr que oui, ezongaka te. Et puis so balobi ke ezonga, olinga te. Quels sont les bons souvenirs oyo ogarda epai ya papa Likambole? Papa, basouvenir eza tellement ebele parce que ye nde moto aboti nga. Je m'appelle Gepsiane parce que ça signifie princesse. Je suis entourée de garçons, on est qu'à deux, deux filles, hein. On est à six. Quatre garçons, deux filles. Et moi, je suis la première fille, je suis Gepsen, sa princesse. Et Bénédicte, ma petite sœur, sa bénédiction, quand même, d'ailleurs. Donc, papa biso abimisanga libanda na 2 mois. Nayebi ke bamama bayebi, bamama baotala bayebi beba 2 mois aza no fragile, mais papa biso ando oyibanga na berceau na 2 mois déjà, abimisinga libanda parce que nazalaki eloko ekomelaki na vie oyo as'attendait nango te. Bon, soit disant que j'étais jolie, ando olingo tambola nanga trop. Na 2 ans déjà nga amela Fanta, na 2 mois namela déjà Fanta, parce que ando kimisanga pembe na mama oyo aki atamboli nanga, akotisanga bastade, banini. Et nando eloko basouvenir ebele lisusu, parce que papa biso atangisi ngai et en plus me disait, ando opesanga vraiment baconseil ebele. So naza oyo naza, un moment nalelaka ye parce que namoni, parce que ezalaki moment oyo atikanga te, il était parti trop tôt. Nazalaki no vraiment na besoin na ye, nazalaki vraiment na besoin na ye, fala amonanga nde naza lelo. Mais Dieu a voulu, c'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui a repris. Voilà, ça fait mal, chers internautes. Donc, faut otunaka biso baorphelin, biso tokofela bapère na bamère avant l'âge même. Donc, ça fait mal. Voilà, mais ça évolue, c'est la vie. En tout cas, etangama nango na moto kobotama, kokola puis kokufa. Ma kokufa moko, liwa moko prématuré, lorsque on avait encore besoin de toi, ça fait vraiment très mal. Alors, Gepsiane, comme dit ton nom, princesse, tu étais la princesse à ton papa et j'espère que tu es aussi la princesse à ta maman, n'est-ce pas? Ah ouais, c'est sûr. Voilà, essaie un peu de nous raconter un peu. Après avoir koyoka sango ya liwa ya papa, oyo nyonso eko esalaki yo wana, choc wana oressentaki depuis oyoka lisolo ya sango ya liwa na ye, ozwi yango, oencaisse yango, olali, olamuki, tu as réalisé vraiment que tu as perdu ton père. Osali bapréparatif nyonso ya matanga, omoni mpenaki wi likambo yango ezokoma sérieux, botie jour corps ekobima, omoni mpenaki wi moto nyonso azalaki mobilisé, batente etiami, cercueil esombami, bolouer tout tout tout, ele direction morgue ya Ngaliema. Otali mpena bo cercueil moko ezoya, bato bazolelo, bafongoli mpe cercueil, omoni elongi ya papa Likambole. E bolali ne kaka jour moko, le lendemain boke kunda ye, bozongi. Explique-nous un peu période wana nyonso ezalaki ndenge nini epa na yo? Ezalaki vraiment période ya mabe, ya mabe, ya mabe, mabe makasi. Mais komona ye na cercueil, nakokaki kotala ye deux fois te, nakokota ye deux fois te. Na bandaki kos'évanouir ti baéloigner nga na cercueil. Ya même ma sœur Bénédicte amona corps ya papa te, amona ye te. Ye amona ye ka le 1er août nde tobina nde na butu wana, amona ye lisu te. Akenda omona ka cimetière na ye jour avisitaka yango, parce que ezalaki vraiment eloko moko ya pasi, ezalaki vraiment tragédie. Et avant ton na sango mpo namoni na morgue, avant kota na namoni peut-être eza blague, namekaki kosimba ye, nabeti ye bambata: «Papa, je suis là, Gepsian est là, papa, envoie-moi, papa, parle-moi.» Mais il ne bougeait pas, il ne réagissait pas. Et to namoni vraiment ke tokomi na ntongo, bayebisi biso: «Non, arrangez-vous, tokende morgue, le corps sort aujourd'hui.» Natali wana communiqué, nakomomona vraiment ekomi sérieux, bakosi te, vraiment aye moto akufi. Ezalaki na mpe poisson d'avril te, parce que tozali na août quand même. Mais to nakomi na morgue na Ngaliema, babi tosala tour. To nakoti na morgue, natali mobali mbinga alali bongo, na bi vraiment c'est vrai, il est parti, il est parti. Nakoki te, nasali crise, babimisi nga libanda, na se retrouvé na voiture et tokomi na salle. Namonaki ye lisusu te. Nayaki omoni juste jour na déposaki gerbe de fleur na ngai e naza phrase moko nayebisaki ye: "Papa, tu es méchant." Nayebisaki: "Papa, tu es méchant, il fallait pas." Il est méchant comment? Nayebisaki il est méchant parce que il était parti très tôt. Atiki no chantier, atiki ya chantier vraiment oyo asilisa ye te. Toza bato, tokosilisa, mais tolingi tosilisa peut-être na banie oyo alingi asilisela yango te, mpona bamoyen mpe alingi asilisa yango te. Et namonaki ye vraiment très méchant et Voilà, chers internautes, il faut comprendre un peu, c'est vraiment douloureux. Et ça l'a vraiment pas ici, hein, et ça l'a vraiment pas ici de perdre un être cher. Un être cher, et ça l'a vraiment pas ici. Raison pour laquelle on va vraiment vous demander, na bino nyonso, bozolanda biso, soki ozwi image oyo, luka yo mpe olakisa mpe bandeko mosusu. Et surtout, beaucoup plus, il faut s'abonner. Et s'il y a un commentaire à donner, s'il y a un conseil à donner, otikeli biso conseil na se wana et osala biso bien. Soit le numéro que vous voyez là, eza mpe numéro moko WhatsApp. Bokomi, soki mpe boza na mwa lo ya kopartage na biso, tokoassiste bino, tokotia yango sur internet. Oyo ozomona wana, oza na lisolo moko ya yo, tu veux partager avec tes miens ou tes siens, j'allais dire tes siens, pas parce que si je dis le mien, c'est-à-dire ba oyo nga, et donc tes siens à toi, partager na bango et ça l'a vraiment bien. Et donc voilà, princesse, excusez-moi, na adopté culture wana ya papa Nobengo princesse, c'est pas pour rien apesaka kombo ya Gepsiana. Alors lorsque tu as dit: "Papa, tu es méchant", tu le disais, qu'est-ce que t'es poussé à dire que papa était méchant? Beaucoup de choses, je dirais beaucoup de choses. Et, parce que il y avait tant de choses à si c'est non salaté, tu vois. C'est en 2013, j'étais pas comme ça. Et, t'as plus 5 ans, nga plus, nga moins 5 ans siko. Tu me réduis moins 5 ans, tu vois. Je savais que c'était pas facile malgré tout, malgré le soutien, mais c'était pas facile. Et namonaki vraiment méchant, méchant parce que nayebi, je me souviens, andobenga toujours ma maman Annie, andobenga toujours Adeni. Quand je voyais ma maman, mes frères, ça faisait vraiment mal komona nyonso wana. Asangisi bato mpona fête te, asangisi bato parce que azokende pour ne plus revenir. Et namonaki vraiment azalaki méchant. Alivoyanga, akanisaki ye c'était un vaillant. Et oyo naomona papa biso ndenge asimba canne peut-être, et ndenge azwa retraite na ye, ndenge ozalazalazala na bakoko na ye, tu vois. Mais namoni que à 50 ans il était parti, il était encore jeune et on était jeune. Ezalaki notre cadet, akomai na sixième, ezalaki année na ye, fallait présenter. Na réalisé nyonso wana, na bi: "Non papa, tu es méchant, tu es vraiment méchant, tu es vraiment méchant." Nabali te, fallait attendre quand même. Makambo ebele, toza ebele, toza 6, fa ozela biso, omona biso ata nde ata bato baloba o fa ozela, omona biso nde tobonga, ata kobonga te, mais fallait omona biso ata nde tokóma na baâge membre, moi ba trentaine membre, tu vois, ça fait du bien. Mais il était parti trop tôt, à 50 ans, il était encore jeune, je peux dire, hein? À 50 ans il était encore, mais atali ata mawa mama ya biso te, parce que quand je voyais ma maman, comment abandaki kolela, j'avais mal, j'avais très mal. Nabaki: "Bon, ata na traité de méchant, akufi déjà." Donc. Akufi mpe te mpo ye alingaki kokufa, parce que peut-être Nzambe nde apermetaki. Bon. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Kombo na nga Bénédicte Kambole. Je suis la cinquième de la famille. Naza petite sœur, nous sommes qu'à deux. Donc, dans une famille de six enfants, nous sommes qu'à deux, deux filles et quatre garçons. En tout cas, c'était vraiment difficile. Nakobaka ye te, biso nyonso à la maison ezalaki ka moins de pépin kolela, moins de pépin kolela, acte moko eleki kolela. Bon, tongo ya kolela wana ebanda koapporter nango solution te. Au fait, yango ndeti par exemple ngai, à l'époque j'étais en G1, na bando osala médecine, na bando oyeba te comment me retrouver peut-être mpona osilisa. Bon, Dieu fait grâce, voilà, je suis à mon année terminale, j'ai fini cette année pour aller au stage, tu vois un peu. Bon, ça qui est difficile, vraiment très difficile, parce que nayebi te, atikali vraiment pas grand chose, c'est-à-dire que oh, hein, mutu moko na baposition moko. Non, biso nyonso tozalaki dans sa maison. Bon, malgré ça, tolelaki ndenge tokokaki kolela, mais totelemaki. Avec Dieu aussi, il a fait grâce. Voilà, mutu na mutu akomi ko se retrouver na ndenge na ye. Bon, je peux dire ceci: même Nzambe emo na Bible aloba nini? L'homme mangera par la sueur de son front, hein? Tokokaki kozelaka ya papa te, peu importe vivant ou mort, tolingai kaka to se battre po to réussir. Donc tomonaki ke biloko mosusu tobandaki kotrouver yango avec facilité, mo tobandaki kotrouver yango te. Tomonaki ke eza normal, eza étape ya vie, boye na boye. Bon, tosalaki nini? Mutu na mutu azwaki sikoyo sérieux na vie na ye. Yo otali, ah, nga marche na nga boye na boye. Non, natiki makambo oyo. Peut-être soki na bandi odépenser peut-être 50 $ par mois, nalobi te na mwana bandi odépenser peut-être 20 $. Omoni na économiquement mpe mwa eloko moko ekotaki. Totie mpe Nzambe liboso, tobi, ah, comme Nzambe alobaki, il est le père des orphelins, le mari de veuve, suivant son chemin. Tolanda mpe nzela na ye, yango mpe azosala biso kaka grâce. CGTV. Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. Et, merci à ma maman, à la maman qui a donné la vie, qui a donné naissance à ces jeunes garçons que vous voyez. Je dis merci à Charlotte Onzola Meso. Là où tu es, place aux Mboka Bawa, je te dis Bakoko Ebele. Je dis merci beaucoup à mon père Christopher Pelenda. Wendy Pelenda, ton fils est fier de toi. Aujourd'hui, un orphelin se bat, lelo toza, devant bino. On vous présente cette très belle émission Cœur brisé. Malgré tout, nos cœurs ont été toujours brisés chaque jour, chaque heure, chaque seconde, chaque minute, mais on tient le coup, on s'est dit, on doit se battre. Alors, princesse, tout le monde a en deux fois, bafamille mosusu esalamaka, je ne sais pas soki mpa na bino mpe esalamaki, papa azalaki na mwa bamoyen na mike, abokolaki famille na ye, et il est arrivé une fois, papa aza lisusu te, akufi. Est ce que famille eyaki mpo edéclarer te, biso tozwa boye, biso tosala boye, famille ebwaki bino libanda? Est ce que bino ekomelaki bino te? Eloko wana ekomela bato misusu, bino ekomelaki bino te? Je dirais non. C'est pas pour mentir à bato baotala, mais je dirais non, ekomaki te. Si je me rappelle bien, grand frère na ye, mpona symbole, azwaki juste verre moko kaka, tu vois, verre kaka moko azwi yango, alobi seke biso tozwi yango. À part babilamba na ye, babiloko na ye, biso mo topesaki bango, mais verre kaka ezalaki mpona symbole. Donc babaki biloko na ye ezalaki ya bana na ye, bakozwa yango te. Nkombo na nga mama Ani Kokolo Mayeye. Bon, sango wana ntango eyaki, bayebisaki nga yango nanu te, bayebisaki nga kaka ke asali crise. Ngai kolanda, nazalaki mpe na mosala oyo nasalaka ya santé, kolanda oyo nalandaki kuna, nafandi. Nazomona mpe moto te. Nake mpe na urgence yango, docteur yango akosi nga oyo azotambola libanda. Nabimi libanda, naluki, namoni te, nafandi. Naye komona mama moko basalaka na ye, alandi nga oyo aza na urgence. Nga abi me nauti kuna, balobi azotambola na bino, balobi na nga aza kuna. Nde sikoyo banda mama wana mpe akota ye kuna, nga nafandi be libanda, nazozela na rotor wana, nazozela, nazeli, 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 nayoki mposa ya kose soulager. Balanda kei kuna, namoni ye na docteur balandi nga kuna na toilette. Ah, nde o toke na bureau ya docteur, tokomi kuna, tobandi osolola biso na docteur. Nde esika docteur ayaki koyebisa ngai, me ngai moko mpe nasalaki crise, namiyebaki te mpo lela namuki, namoni bazokamola kamola nga, seke ngai mpe namemamaki. Bon, eza mpasi te, papa. Eza facile te, je peux dire. Yeah, eza facile te kozala na bana boye, mais na Yesu azali na ngai ti lelo, nazotambola na ye. Yango moni tokomi boye mpo nayebi te, bavale ezalaki bomata bokita bomata, makambo ebele, mais nazalaki kaka makasi. Nalembi te ti lelo, nalembi te, naza kaka na bango. So mpe kobeta, nabetaka bango. Ya solo? Nabetaka, nazwi mpenza nzete, nabeti. Tuna Gepsia na koyebisa. Ka ebele bengambi onga na moni. Nabetaka bango so nasiliki, eh. Eza sérieux ko? Naza sérieuse oyo nazoloba. Ah, en tout cas basali nga eloko te, eloko moko mpe te bazwi nga. Kutu mutu nazwaki quelque biloko na ye nde napesaki. En tout cas oyo batelemela nga, bato ya bato batelemela nga te, po balobi eza na ndenge ya famille na bango te. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Moi, je dirais coup de chapeau à la famille Likamboli, en tout cas. Ah, te, boza vraiment bien. Boza reconnaissante, en tout cas. Voilà. Encore une fois, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Biso na bino tolandi très attentivement notre très chère princesse Likambole, oyo a relaté biso ce qui a été ba moment moko difficile oyo ekweyaki brusque. Talaka, bozalaki na fête, bofêter diplôme ya ndeko na bino, et papa aussi est avec vous, et du coup papa kei bo bino bozongi boye, du coup on vous appelle, tala tala, boke bozongi bobu o, du coup mbala mo moto aza susu te. Ça fait, hein, ça vraiment pasi. Voilà, mbangu mbangu vraiment, princesse, nazongi epa na yo, dernier mot na yo par rapport ya makambo touti kosola awa, mot na yo, dernier mot na yo ya makambo touti kosola awa, mot na yo ya suka ekozala nini par rapport ya yo moko, pas ya bato baolanda biso te, mais ya yo moko? Qu'est-ce que tu peux te dire toi-même, tel que tu es là, tu es orpheline de père, qu'est-ce que tu peux te dire toi-même? Na miloba toujours que orpheline que je suis, mais je serai célèbre. Je ferai de grandes choses, même si oyo papa na nga asala te. Nazala vraiment na défi ya makasi. Amen. Mpe nayebi ke ekose réaliser. Amen. Amen, je peux dire. C'est ça. Voilà, très chers internautes, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Je dirais en tout cas merci beaucoup à mon big boss Michel Mbayabo, là où tu es en Angleterre, précisément à Newcastle. On a pu suivre vraiment mbote ebele. Na bosani staff na biso ya Newcastle, bandeko na biso nyonso. Je dis merci à mon vieux Costa Paka et puis je dis merci à sa femme, mama na biso Paka, mama na biso ya papa na biso Costa Paka, je te dis merci. Je dis encore merci. À Noëlla Moukadi ainsi qu'à sa famille Moukadi. Je dis merci à tout le monde. Je dis merci à mon grand frère José Kimbembe. Je dis merci à mon grand frère César Kinzala et surtout à sa femme Bienvenue Kinzala Kimbembe. Je dis merci à My Baby Kimbembe. Je dis merci à ma soeur Béatrice Kimbembe et à Béa. Je te dis merci beaucoup. Je sais que okozwa yango à travers José Kimbembe na oyebisa ye akomiselanga bambote epa na yo. Je dis merci à mon oncle Crispin Kugata na kati ya Suisse et pourquoi pas à Yasmine Kugata okomi pembe na papa. En tout cas, il faut faire très attention. Je te disais depuis que tu étais ici à Kinshasa, il faut prendre la vie au sérieux. Et là, tu as pris la vie au sérieux. Voilà, aujourd'hui, tu es tout près de ton père. Donc, zala loboko mobali ya tata pour contrôler parce que yo nde mwana mibale ya famille. En tout cas, ton grand frère Wendy Pelenda te dit, en tout cas, bah, bon courage à toi. Et je dis merci à Linda Kandimbungu, en tout cas merci à toi Bambo Tebele, je dis merci et puis je dis bonjour, de gros coucou à Madeline Kapinga Katelai, yo nabengaka Medicap, en tout cas bah gros bisous à toi et sans oublier en tout cas pour bomona biso bolanda biso boye et ezalaka grâce ya machine, donc machine boye, machine te, machine ye napesa comme machine. Pourquoi? Parce que abalola yango bien plus que machine ye moko. Je dis merci à Fabrice Mutingai, en tout cas yo yango wana ebele machine, bambote ebele, mobali kitoko, talaka ba charisme elenda. En tout cas ba gros mbote na bino nyonso bozolanda biso, ba gros bisous à tout le monde partout dans le monde nyonso bopesa bosala biso confiance. En tout cas, n'oubliez pas de vous abonner, abonnez-vous massivement. Talaka so bino bosabonner, tozala vraiment libala elamu, hein? Une fois na osisaka bord ya Cœur brisé, ndaya yo zwi yango. Une fois osisa ndaya kuna, zwi commentaire na yo mpe appréciation mpe j'aime na yo, ekosala vraiment bien. Et surtout mpe soki opandi yango partout dans le monde, ekosala vraiment bien. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie.